Pourquoi dans l'absence, M. Félix Tshisekedi na marche à l'élo? Dans la marche proclamée par Félix, il y a cela déjà une semaine. L'élo, les 10, il fallait commencer la marche, la première marche, Bazali Kobengaye et pas Moïse Katumbi. Moïse Katumbi a été à Marrakech, na vacances. Là, il est à Marrakech, a béni Félix Tshisekedi qu'il y a qu'à Kende, na rendez-vous, na Oya. Et pas Alpha Condé. Amis téléspectateurs de CongoFrance.com, merci beaucoup pour votre disponibilité dans cette émission Les Grands Duplex. Tout le monde a mis RDC, tout le monde qui marche le 18 avril. Marche et Simbi, tout et Simbi T. Pourquoi absence il y a M. Félix Tshisekedi? Pourquoi à Kendaki, Guinée, à l'équipe par Addis Abeba, à Kendaki na Air Ethiopia? Pourquoi Tikaki Jean-Marc Kabound ou Azali, secrétaire général à IDPS? Tourouye la vérité n'y surtout pourquoi marche wana et salami ndenge logo manité. Tourouye bango bamakamunyo surtout na monsieur Mathieu Ilunga ou Azalanga en direct là je m'en vais déjà lui dire bonjour monsieur Mathieu Ilunga. Bonjour monsieur le journaliste Didier Dipumba. Bonjour aussi, bonsoir Nabaye Balandaka Bisso sur CongoFrance.com. Ok, monsieur Mathieu Ilunga, le 10 avril, marche pacifique Oyo organisée par Rassemblement de M. Etienne Tshisekedi et M. Félix Tshisekedi. Aloba qui bien que Batunyo surtout Babima pour na basala blocage na gouvernement Oyo Oyo président Joseph Kabila Oyo M. Joseph Kabila a outé Kocha M. Bruno Chibala. Pourquoi dans l'absence de M. Félix Tshisekedi na marche à l'élo? Merci beaucoup, monsieur le journaliste Didier Dipumba. Merci aussi na balandina biso ba bazali kopesa biso temps ya ko décortiquer na koloba certaines vérités na émission na biso Duplex. Vraiment Moussala Congo France et Zosalila Moussala Mounen. Et la question na koyebisa yo élément Mounen les amis divisé pour mieux régner. Et divisé pour mieux régner, les amis Kosalama na kati ya Union européenne, na kati ya OIA et na kati pe ya Congo na biso. Bandanga na communauté internationale, de kokita na sous-région, de kokoma na OIA, de kokoma na République. Et divisé pour mieux régner. Pour l'année de marche et salamité. Et d'abord, il faut évaluer que Balingi ko diviser Congo ou Balingi ko contrôler Congo, bah a besoin il y a peuple congolais à la début. Et nous sommes tous le baki na yo, na mission to sala ki o elegaki. Et quand la marche est proclamée par Félix, il y a cela déjà une semaine. Dès lors, les 10, il fallait commencer la marche na peuple, première marche na ye, Bazali Kobengaye et pas Moïse Katumbi. Moïse Katumbi a été à Marrakech, na vacances. Là, il est à Marrakech, a béni Félix Tshisekedi qu'il y a qu'à Kende, na rendez-vous, na Oya. Et pas Alpha Condé. Alors pourquoi Moïse Katumbi a fallu qu'il appelle à Robert à ce peuple que non peuple battait les mains debout. Peuple beauté les mains, peuple beaux ensemble na rassemblement pour la marche. Mais il y a Moïse Katumbi n'a pas Kobenga Félix. Et là, Alpha Condé nous a bien félicité, et Zali Moïse Katumbi. Moïse Katumbi, le corps Alpha Condé a su ordre des pays, communauté internationale, les ont commandé Bangonyoso. Et à Ibisi Moïse Katumbi, le corps Moïse Katumbi a donné Félix dans le beau qu'on a eu, dès Félix a Moïse Katumbi a béni Félix. Et il y a Katokende. Dans la ligne Salami, des Bakéi. Et Bakéi n'a oyate, Bakéi n'a Guinée, au Koutarana, Alpha Condé. Ça veut dire que marche wana ezaki poudrosier ya kosala ke non eza marche et bato batelema mpona kointimide pouvoir or ezali calcul na bango nyonso mpona calcul wana yebisa ngai ndenge nini gouvernement oyo azali bapoliticien baza komise respecte bakende kozwa manifeste ya compagnie aérienne na bakombo ya bato bapiblia yango na Facebook
Batouana, Bakombo, Wana, manifeste, Batouana, Bapesaki, droit, n'a pas publié un groupe, Bakombo, n'a pas sur Facebook. Donc, l'identité à Moutou, Ezali, vraiment, et Koki Kozala Côte, divulgué en côté. Le voyage, Moutou, le voyage, naïe, à l'obéli, Moutou, t'es pas publié. Manifeste, il y a papier, Ezali, secret, professionnel. La compagnie Ariane, mais pas Yango et pas politicien. Il y a majorité, pour pas publier Yango. Dans la peuple pas publier, bah dit qu'on sent le discours qu'il y a Joseph Félix Tshisekedi Akimi, Félix Tshisekedi Akimi marche. Or, Moutabengi, Félix Tshisekedi est Dakatumbi. Tu comprends? Moutabengi, Félix Tshisekedi est Dakatumbi. Bona Yaka. Or, il y a Katumbi Moutasala qui appelle les bossons que non, peut le botter les mains. C'est-à-dire, Félix Tshisekedi, Basakani Naye, Basakani Naye de pêche, Basakani na peuple. Voilà pourquoi marche wana est invité et là qui plan organisé. Plan organisé, il y a construit Kabila, n'a pas fait échouer Félix Tshisekedi. Voilà. Ok, mais Félix Tshisekedi, tout le monde qui vidéo naye Oyo a publié qui a benga qui peuple congolais, ça la marche le 10 avril. Tout le monde peut Moïse Katumbi pasali vidéo moko Oyo azo le balaba peuple congolais qui botte les mains ça la marche pour pas bloquer système ya Joseph Kabila. Mais comment est-ce que Moïse Katumbi a coquillé moko pe ko se permettre lisusu à ça blocage na marche ya lelo ya le 10 avril ko benda Félix Tshisekedi, ça veut dire qu'il a participé, a assisté na kati ya marche na Kinshasa te et puis ba kenan ko honorer rendez-vous au eleki ba peuple congolais na importance. Ndea on a aussi collé bisayo, merci beaucoup monsieur Didier Ikumba pona mutuna na yo. Na édition que eloko ezali na Congo ezali divisé pour mieux régner. Et ba politicien na pouvoir à Kinshasa, na communauté internationale, na OIA, bazali, tango bazali kozwa ba compte na bango sur les richesses à Congo, tango bazali ko contrôler Congo, même ceux qui va congolais va confier combien, ça ne les intéresse pas, ça ne les emmerde même pas. Voilà. Na route ko dit OK, Moïse Katumbi azala ki vidéo, azeli peuple azala debout. Mais les amis les mêmes Moïse Katumbi, OIA azali ko benga Félix pour aya akutana naye bakende pas Alpha Condé. Est-ce que Moïse Katumbi a évité que tant Moïse et Félix Tshisekedi a sengi marche salama et zala qui teste à liboso test politique naye après loi papa naye sala qui ville morte maintenant il a fallu marcher salama. Et pourquoi Moïse Katumbi a publié? Il a fallu Félix Papi Manazela attend pas combien d'abattumasaki attend mimi et zala qui baptême de fait. Mais pourquoi Moïse Katumbi a empêché Ango Félix? Ça veut dire Moïse Katumbi a ébigé Bazali ko jouer la communauté internationale en complicité avec Joseph Kabila na Alpha Condé. C'est quoi et là Alpha Condé Moutabengi Félix était Alpha Condé a bengi Moïse Katumbi, ça je te l'ai dit. Alpha Condé a bengi Moïse Katumbi a zabi na vacances na Maroc. Na vacances. Aïko benga Félix, pour na Félix baya bakutana na Moïse Katumbi pour vaquer. Ça veut dire que Ezali chez Nabango, liko Panabango. Et les lots n'ont pas informé que Moïse Katumbi a zozonga na ki. Na Nikolo ki kumona Moïse Katumbi a zozonga na ki. Basang bati basololi na Kabila, pona bayokani, pona Moïse a zozonga na ki. Lokona bati ba bandi de pes, ba dynamité opposition, calcul na bango se simbi. Moïse a zozonga na Nikolo na ki no komona. OK. Donc il y a une réalité sur le terrain. Tomoni Jean-Marc Kaboun a confirmé que Félix Tshisekedi a ça en déplacement. Mais tout le monde dans les réseaux sociaux, c'est comme si Bruno Tshibala a regretté comme quoi que le gouvernement Oyo Esengi Yemoko étant premier ministre a placé le gouvernement naé, on dirait placer là qui est déjà gouvernement avant même qu'il va nommer premier ministre. Yoko réfléchir. Wana oyo les grands les intox ezali ya likambu ya soloté parce que mutu a nommé Bruno Tshibala Kabila ezali peuple te
wana aza na faiblesse Bruno Tshibala force na ya kozwa yango kaka soki asololi na opposition na peuple ye moko nde plata kozwa force akoki kozwa na force ya koloba wana te akoloba ngo na likambo nini akoloba ngo te akoki koloba makambo wana te Bruno Tshibala akoloba yango te wana ezali intox oyo basali kaka epa batu oyo bazali kolinga koloba n'importe quoi basali c'est les tox ezali ya solo te ezali ya solo te ezali Bruno Tshibala moto bien te pas qu'il est dans le positionnement de faiblesse ya faiblesse ndenge azali wana ezali même pire que oyo bali bangazaki na faiblesse moko makasi nakoki korevele yo makambo elekaki na assemblée ya faiblesse ya bali banga elelo ezali mpe na Bruno Tshibala. Ok, mais c'est Massé Ilunga, bato belé bazolanda biso et belé vraiment balingi ba comprendre réalité, ba comprendre vérité. Est-ce que Félix Tshisekedi a vraiment a besoin à comment car on a poste ministériel à comment à sa primature ou bien a vraiment a besoin il y a qu'on récupérer ma solo tout il y a diriger en gros étant il est là comme responsable ou président de la RDC. Et puis, tant que nous avons dit qu'on découpait l'information sur nos anangos, Félix, ma petite carte à ma baie, et pas à Moïse Katumbi. Pour Moïse Katumbi, il a fallu simplement Félix Tshisekedi dans la première ministre, pour Ameka et à la marche bien à Bango, et à forcer pour la blocage dans Kabila. Tu vois, et Najewana Félix a joué, des salami qui l'élo, à Kojiko dans la première ministre, Kabila Kojiko nommé premier ministre, Azali, ennemi n'a étiré, pour la Kabila qu'on nommé Félix Tshisekedi. Alors, nous sommes en train de jouer, il y a rassemblement, et il y a G7, Katumbi Azali, au centre, il y a Masolowana. Donc, ceux qui Félix a la besoin, il y a pour gouverner, Alingaki, a qui est des côtés à Katumbi, Alingaki, asala yango na IDPS. Tout cas qui besoin ya à gouverner, asala pour le asala vraiment musala, alingaki asala yango na IDPS. Le go na base IDPS, alingi ki IDPS bazana, a je wana batubaki nango ezali G7. C'est-à-dire Félix Azana a besoin de pour gouverner. Parce qu'il y a une force, il y a IDPS, la force de la population. Ce qu'il y a Sunduli, IDPS, les gens disent à Sunduli la peuple. Aujourd'hui, on a dit qu'à mon mène, il y a 19 à son doli peuple. Et dans le peuple, Valérie Nakini, voilà, dans une élection, dans la population, tout le monde a Kini, tout le monde a Kini, c'est-à-dire, j'ai cette attaque, il y a moi, pas dans IDPS, après, tu connais, les divorce dans le peuple. Ok. Les divorcent dans le peuple. Pour le peuple, il y a des sous-soutés. Ah, pour le peuple, il y a des sous-soutés. Parce que, nini yokoki na peuple tobi malibanda et marche lobby yo ok balakaka nous soana ya G7. Ok, si quand tu rôle baké Moïse Katumbi a joué rôle nini pour déstabiliser IDPS et puis a joué rôle nini pour Joseph Kabila atika la source na pouvoir. Mais dans le bac yango liboso na émission na yo oyebi ke Moïse Katumbi na Katebe Katoto aza bandeko eza neti papa na mwana. Katebe Katoto nde akolisi Moïse Katumbi yebisanga na cadre ya famille ndenge nini Katebe Katoto bakopanga. Oyebi bien ke Katebe Katoto azalaki mutu ya RCD Goma e Katebe Katoto abebisa lar na ye na kati ya rébellion ya RCD Goma. Si Moïse Katumbi que non, il faut tout changer. Ami pour ça, on a fait à Joseph pour aller à l'arnaï, à récupérer l'arnaï. Dès à Luki, opposant. Kabole Ani, d'après sa l'émission. D'après sa l'émission, Moïse Katumbi et Katebe Katoto, a Bendi Olenga, a Bendi Bawa, a Bengaki, Moïse Katumbi, a Juyi Félix Tshisekedi, pour n'a pas de stabilité. C'est-à-dire, Moïse Katumbi a joué ça la G, il y a communauté internationale. Il y a un espion pour détruire massivement IDPS. Il y a un pion, il y a communauté internationale, il y a Etienne Tshisekedi,
position ya opposant éternel yenda aza na mission ya kojouer yango auprès ya IDPS na Félix Tshisekedi yenda aza na mission wana bapesi mission wana epa balobi na bacommunauté internationale. Ok. Si question moko eza avant dernière question awa bapesi ye mission wana sikoyo ye de return en retour ordre nauti koyesoke na retour azozonga na Kinshasa na emission ke Moïse Katumbi azozonga na Kinshasa na mikolo. Ok. Or pouvoir elobaki te bazokanga ye tout ça azozonga. Or Katebe Katoto azaki exilé azongi. Or Lumbala azongi. Oyebi pourquoi Lumbala azongi? Pourquoi Lumbala azongi? Oyebi Lumbala ebisaki bino ke ezali secret d'État. Lumbala azalaki côté ya bagresseur na biso, côté ya RCD Goma, na côté ya Uganda, na côté ya M23, na compte ya vie na ye, na compte ya vie na ye Etienne Tshisekedi. Tango azalaki kuna leti mwa mutu atindami neti ambassadeur ya Tshisekedi. Tango Lumbala kufi, tango Etienne Tshisekedi akufi, Lumbala amoni ke musala na kendelaki esili, il faut sikona zonga kota mboka parce que kuna matoleko zimba te na M23 azaki na mission mutu a mission alobi yango na muloko nemoko ke ezaki secret d'État tango nazaki na M23 eski bomona mutu moko IDPS alobaki bato mibale Lumbala na Badibanga bazaki bapedi ya vie na bango makambo baza kosola na vie Félix Tshisekedi aza koyeba bango te. Lumbala azaki kote ya bagresseur, Badibanga azaki kote ya multinational na monde diplomatique place ya mbongo ya bafinanceur na balobi azaki mibale auprès de vie. Lelo Lumbala zongi tala kaka na bavideo Lumbala kendeki komona M23 zomona Makenga alobi ke Makenga na ye koapuye Makenga parce qu'il était capable akoki ko libérer Congo. Mais tala lelo azosa déclaration alobi ke non M23 ils ont kota na Congo lokola ils ont kota na bilamba. Vous comprenez? Liboso soko tali ba vidéo ya Lumbala na OCR M23 azolo Makenga de général ya solo na basoda na bango baleki kutu ya gouvernement de aza capable ya changer lelo tanga ye lelo awa akomi koloba ke non M23 bazokota lokola bazokota na bilamba tango moni ke mutu atindaki émission po azalaki nango ezaki po ya vie kuna tango azokokende partout wana azokende na bisa na Uganda na bamission ezalaki na po ya vie peti ya vie. Ok. Mais c'est Mathieu Ilunga, tout comme la souka émission, et le connu au cours même pendant 1 minute parce que on nous fait déjà signe par rapport, il y a temps, et le connu au cours dans 1 minute par rapport, il y a marche à l'élo, où il est simbité, absence, il y a M. Félix Tshisekedi, mission, il y a Moïse Katumbi a retiré Félix Tshisekedi pour la marche en Salamate, selon yo, et le connu au cours en général, conclusion, par rapport à l'émission ou les grands duplex Takata Congo France.com. Makamna Kolo Valelo, peuple, nazo il s'appelle le Congolais, pour nous soyons pour l'ambition, la diaspora, c'est nous soyons l'ambition, Kelelo, vraiment Makamno, c'est mon ami n'a pas ça. Mission accomplie, il y a GTX. Mission accomplie, il y a Moïse Katumbi. Moïse Katumbi, nous avons dit Félix Tshisekedi, or, Félix a dit un rendez-vous n'a pas fait. Azaki na rendez-vous na ba militant. Félix Moïse Katumbi a bengi. Ça veut dire que le peuple est mis sur Fouami, tout le monde est clair et nyonso, on mis s'organiser. Le peuple a mis s'organiser pour libérer Congo. Le peuple a mis s'organiser. Ok. Merci beaucoup, M. Mathieu, pour notre passage dans la carte de l'émission Les Grands Duplex. Merci beaucoup, monsieur les journalistes. Merci, Balabina Bissonion sur Congo France.com.